Balandi, hello, c'est encore moi, Glody Voba, mwana na bino, sœur na bino, lelo nde lelo. Toyeli bino surprise moko ya kitoko, surprise moko ya monene. Alors, avant de découvrir surprise wana, nakosenga bino bo s'abonner, bo liker, bo commenter, bo partager. Makambo ya bien eza nde ana chaîne na biso Alpha King TV. Bienvenue mpona bato baye kaka lelo na chaîne na biso ya kitoko boye. Lelo oyo tokiti tosa équipe mobimba ya Alpha Kitchen esali descente na commune ya Gombe. Boye toye kokutana na moto oyo akolamba lelo. Donc surprise oyo tobombelaki bino eza PD Nada. Ye moto akosala elubu lelo. Alors, po to découvrir elubu oyo abombeli biso na ngai na bino oyo toyebi te, tokende toyeba soki eza nini. Let's go. Voilà, balandi na biso ya Alpha Kitchen, kaka nde toyebisaki bino lelo toza na mama na surprise toyeli bino. Ah oui, effectivement, toye awa moto aza na elubu eza PD Nada. Bino bokosentir oyo asekaka akanga mapanzi lelo bobongama, eza nde kolamba na koseka. PD Nada, bonjour. Bonjour ma chérie, au fait nazo nazo signaler bato nyonso ki nalingi bango mingi et puis par rapport à ba responsabilité nazwi na église, hein, baobenganga so PD Nada te, nakomi mama Nada. Ah, mama Nada, limbisa mama Nada, lelo obombeli biso elubu nini oyo tozeli yango trop mpenza lelo toyeba soki eza nini recette ya lelo? Oui, lelo on n'a pas grande chose, mais tokosalela bato eloko moko parfois misusu mpe nao balia yango te. Bato, je ne pense pas que bato balia déjà eloko na osala viande na osala yango normal nde basalaka baviande nyonso, mais côté légume na osala bitekuteku mélange na dongo dongo. Sikoyo dongo dongo lelo ekomi lokola bafruit oyo nasimbi. Oh, na ndenge nini lisusu? Omona yango nde omoni nde batiaka oyo na biloko nde dongo dongo baotia yango. Ah bon? Ebakisa sikoyo, en fait, dongo dongo ezalaka azalaka mwa allergique, azalaka mwa zei moko boye. Sikoyo zei wana omona eke na ndunda, apesa so mwa sens moko boye. Esali mama feeling. Eya lokola mobali no akabaka ne, mais faut loba mingi, faut loba mingi ke ye chesko papa azobela mama koto likolo ekata ye na accident, koto nga moko typhoïde bakangi nga na mala. Mais jour mosusu sikoyo osengi olobi mingi takabi. Eya lokola omoni ndunda daya sentiment epesaka bato na monoko, il faut koboma nzoto. Sikoyo lelo dongo dongo efacilité na yango makambo, ozo comprendre, oboma nzoto te na ndunda mbala mo ebimisi goût oyo niokwamela maloba toyebisaka papa olobi yango totieka liboko emo abimisi mbongo tie kokoti mwa magie moko boye na kati ya makambo. Donc c'est ça quoi. Papa, ndunda toza su na nini? À part ndunda dongo dongo yango nalakisi bino, viande mpe yango oyo, toza na ndembi, toza na eau concombre, toza na aubergine, toza na poivron, toza na litungulu ai, tomate ya mbuma, toza na huile, toza na pilipili. Ndunda, ndembi, mungwa, viande, tungulu, concombre, aubergine, huile, poivron, tomate ya mbuma, dongo dongo, pilipili ya mbuma. Ya lokola te bacouple mosusu ezalaka papa uti mosala, olialia, azwi na otemps ya kobeta mama makofi parce que mama alambaki te. Biloko mosusu ezalaka faut calcul mpe ya mwasi. Mwasi faut ozala makasi na mathématique. Mathématique eza important mpo na vie ya mwasi. Déjà awa, avant na bando osala ndunda na ngai, faut nazwa viande, natie deya na moto, viande etokaka. Ozoyoka, mpo viande atokaka, viande faye déjà atokaka na feuille na mwa babiloko ya solo, mpo kaka toza bafille ya bilobela te. Nga ezala so omoni premier ministre azoloba bien na télévision, soki nga mana do motu nalambi, mais tolobaka te. Mpo masolo nayoki yango mingi ke nanda. Ebele bazolamba baelubu wana bazoloba mingi, basa malewa, basa malewa. Yo olamba na malewa no, bamécanicien, bachauffeur ya moto, banani batondi tondi tondi tondi, balie mpo mécanicien ata aza na nzala, auti omema bibende, ata akuti pondu na mabanga na kati, aoloba te. Alie kaka. Aolia kaka. Yaya, ndenge ozosango ezala nde bongo, batya banzete te? Te, oyo makambo ya banzete te. Bandeko, bolanda bino moko. Banzete te. Tanti. Oyo ndundu bakataka awa te, bakataka yango boye loko ozosala matembele. Kokata so ndunda na banzete mambo akalaka. Toki olona na libumu to nini mpo ebota so mbuma. Mais oui. Ah, balandi na biso bozala toujours connecté, botala lelo tantine Nada ye moko, j'espère ba explication na ye eza claire, hein? Mingi mingi akobakisa eza te. Bolanda vraiment la lettre nyonso azosala, en tout cas tokopesa na raison lelo. Mingi mingi nga na conseillera bandeko basi, omoni bato mosusu bazala komona nalamba makasi, nalamba makasi, ekomi lokola fille elongi mabe, mozomikumisa oza kitoko. Tika bato baomona nde balobaka ya kitoko. Elokola moto mosusu oyebi olamba te, bato so balie nani bayebisa yo te ke mama olambi kitoko. Bato basisaka basukoli maboko, basimi nzela bakei, mpo amoni ke na afinga awo esi alie, na aloba boye esi asombaki. Donc tikaki eka ndako. Apo yo omoni bato basombi ebele, bato basombi ebele, eske bilongi wana bayaka susu? Eyi batonto te, nga nayebi mabala mosusu ekufa. Kama na Florida azalaka, azala na mobali komini Ton Bob. Ton Bob wana azalaka alinga Florida mingi. Ton Bob anda okaba mbongo, mais Ton Bob azalaki mpo alia biloko ya Florida, akobebisa elongi lokola moto azoka soigne. Ok, biloko eza Florida ayebaka te kolamba te. Mais oui. Makemba ye. Ye wana makemba kopola te, wana ya kopola, makemba kopola. Ai. Omoni sikoyo ndunda azalaka na mwa bacaprice na ye. Ndunda aza mwa makasi. Sikoyo ndunda fo kolembisa ye na mwa bicarbonate. Tokotia bicarbonate mpe. Tokotia bicarbonate te, ere tokosopela ndunda mai ya moto, tokosopele mai ya moto, batia bicarbonate. Ah, ok, donc légume vert. Légume vert. Ebukati ndenge nasala légume, basi ya baluba oyo etondaka mafuta mbila na kati. Tika boye. Mbala kati fo atoki supu supu te, mafuta mbila na kati, onzeye mafuta oteka nyonso kaka na kati ya nini. Ezalaka su bongo te, makambo ya kala. Omoni kolamba oyo biso banada oyo toza bato oyo gouvernement soki basisi makambo nyonso, makambo banzela, makambo banini, il faut bacouronne biso banada oyo. Motu moko na ndima na makambo olamba, mama oyo banda olamba chaque dimanche na RTNC, ye nde moto bakocompare ngai na ye. Ah bon? Mais oui, mama, mama moseka makambo bilubu boye. Esili. Bato mosusu balali. Nga alamba lokwa ya kisi. Nga na kolia mpe baprésident de la République bafandi mpe boye, élection bato bavote nga. Mais na nanga mokonzi ya mboka te. Ngombo oyo kufa kale oyo na ntongo. Na kosata deux jours. Mbeli na okati na banda okati na boye banda braza. Nga monde na na banda mosala na nga olamba oyo na ngambo, parce que awa na kini namona lokola baocomprendre te bato nyonso. Tobenga pede wana alambeli nga bi o bobenga nga pede poigne. Bosco ozala pede te. Azala pede te, nga aza nde mwasi me na bima na ndenge misusu. Mwasi ya bapoils ebele. Na femme velu na poigne. Ah bon, mpo bato ebele bayeba mo te liboso nabenga no pede nde nayobongisa mana. Monoko kutu ezanga miso, tika ebeta libaku. Epesa vraimen na point wana. Ezalaka bongo te, yango bambeli ya grimace tandi batie mino ya minene lokola so otie kaka boye kati. Ok, banda kokata ti ya lokola mibali obayaka mokolo ozwa peti oyo, mokolo ozwa mpe peti yango boye na suka kene mpe pa ya bango totanda okanisa nzeli so ozwi ya okufela okaa wana. Ok, mpasi ya pamba biso kata mbango pasa so azoya montema nazoki mingi na mbeli oyo ekoma sikoyo kobangisa ngai. Tosala attention, toboyi komema ngambo awa. Délégation ya okanga biso ya bandeko. Te, chaîne chaîne eza ya mbongo ya so nazoki artiste tobengi à Londres mama de mama. Grand prêtre mère Alpha Kinchen. Nayebisi kaka mama Alpha, mpo mama Alpha mpe alingaka nada ni mingi, akolinga te nada aloba nada ozoki monene. Ngai na bamama na okoka kotambola te, okode yango wana wana nga moko nabiki na ke Western. Mama ozoyoka. Western ebikisa maladi ya bato ebele. Oka manoko. Ça fait 7 jours natambolaka susu te bizwa code oyoka merci nazokende obenga pichu akende o pichu soki azwi akataka bambongo mosusu. Seka na bango ebimi awa. Western ebikisaka yaya. Kozwaka na nko te. Nde naomona lokola esi nazoki. Mais Nzambe. Ata nalakisi bino pota te mama ye mwa amonaka esi nazoki. Mama lelisa code western. Esi azoki awa deja. Mama esi nazoki mais naolinga nde kolakisa bino pota te. Merci étape na étape. Trop normalement ndenge osokoli boye faut nyama basokolaki combien de fois? Bon, nyama ça dépend. Nyama osombi déjà na bauti kobome na misu moko bazalaka vraiment na mwa saleté faut olandela soki omoni mwa bamakila basalite mosusu euti na kati ya libumu elongwe wana seke yo mpo osisi kosukola so moi mwa basalite elongwe te oliesa papa nani ya ngulu pamba alia yango na kati ya mosuni so papa atuni yo nini lobaka eza bicarbonate eziki. Ai, ko bandeko mosusu bakamwisa yango mponaka papa na boepisi mbala moko atieka bongo ali. Mama yango likambo afingelaka biso baka banada bino bosiemisaka makambo neti boye soki omoni ke nyama ekomi propre so nabendi boye meme makila eza susu mingi te. Awa ere tozochauffe tongi totokisa ngombe viande na biso totie na feuille. Feuille ezangaka te soki ata madesu foka etoka na feuille. Trophée yango etiaka nini yango na biloko olobi ezangaka te? Au fait feuille etiaka saveur. Première solo ya kitoko no eutaka na feuille. O camarade mo nayebisa ye asomba feuille totiaka biloko. Nasombaka pamba na papier duplicateur. Ese Mélanie onini ayebisinga na da feuille. Nakobuta kanda mokuse nazwi ka feuille yango nalabuli yango mafuta natie na nzungu. Nabi siko feuille ya bongo ya siko olia yango na stylo. Oke okomakoma michopo kuna na kati ya likumba te. Sika biso totieli ye susu mpe mwa céleri. Omoni ata moseki te na kati moseki to na ngombe ezalaka bien omona po vraiment ata yo moko neti eloko wana bien na ye eza nini monde ya mwa solo céleri ezopesa tomatili ngombe kala mingi te babiloko mpe ya mike mike oyo ifo kolongola yango parce que boye tia mpe mwa mungwa tala mwa mungwa ezanga te par rapport ya toza na jaba jaba ya ngombe. Bakomi jaba bouillon de bœuf. Il faut sozo tokisa nyama otokise mais akede ya mwa mwa à peu près ndenge olamba po ape soka mboka eyindi guerre ebandi na bwaki mwa huile awa ekiti fufu mpe ebungi ozoyoka calcul nyonso wana fo kosala yango so ozolambaka lambaka na mwa tendance ndenge outi koloba ke obwaki deja biloko ozotokisa yango na babiloko nango baepice na kati donc eza nango ozosala sauce te. Sauce te eh. Oyo eza kotokisa lelo eza koyinda bandeko na biso bolanda. Donc kotokisa moko boye ekoka deja ya milliardaire mayesi koluka mosala na société na oboya oloba a oga nini mpo a deja nde aza boye oyo supu nyonso yango soki moto aleki na mwa huile ekweya obaloli yango esili. Donc vie ezalaka bongo ozoyoka tosala boye mpona kofacilite bapapa. Mama kozala ofandi boye papa me banda ntongo kuna batracasserie baembouteillage basoti mouton yaka komi na ndako na banzala kuti oyo déjà biso ke non chéri fait quelque chose olia raisonner Janine Mombo azwa numéro ne kala azala na restaurant r afandi kaka oyese papa basomba kwanga basomba kwanga ka nde eza boye so na lexi kaka mwa huile pembeni papa le ale déjà tosilani. Donc calcul, calcul eza important na vie ya moto. Tozongisi mwa vie na biso nsima ya ko ya kosala mwa normalement mwasi soki ozosala mosala oyo un peu de propriété na yo moko mpe eh, sikoyo oyebisa nga hmm. ndunda kutu ndunda hmm. eza makasa hmm. nasukoli yango ata 3 fois boye bo nzoto na nga nakolalisa nzoto na javel oh. Mais oui eh, lokola papa kozala azolia boye ah chéri so papa olia esengi mpo fanda mwa pembeni ofanda boye papa esisi apeti mpo mwasi so ya lipeka lokola otekaka taba na mariano osisi papa na apeti makasi obimi ndoki ya vie ya papa mwa apeti papa utene na mosala okimisi susu bamama bozoyoka eh? Mama omisukoli kitoko, osukoli ndunda no kitoko, osukoli ndako kitoko, osukoli nzungu kitoko. E papa kolia leloko etikala osukola mpe papa kitoko. Awa natie muscade na ai nazotuta yango deja place moko eh, omona ke tozosala boye kaka mpo na rapidité boye moya obetisa papa libaku eza te. Oyo yaya ba filles mosusu bazalaka koti cuisine asali 7 heures du temps yango eza kunde ebembe to 40 jours. Tozosukola kaka, toza kosukola kaka. Mpo namoni déjà 5e fois na yo yango ozosokola ndunda, vraiment en tout cas félicitations. Mpo je pense que bomonaki bino mo ndunda eutaki eutaki vraiment na zelo hein? Ndunda eutaki bautaki kobuka ndunda na bilanga eh. Propriété mwana mama basomba yango na mbongo te, mwasi faut ozala propre. Naturellement. Mais oui. Sikoyo nde ezalaka ata ata obomi nzoto boye so mobali akanaki abengana na ndako ne abengana kaka yaya. Abenga oyebi mobali akoluka alandisi misu tia omona mwa singa mwa mokie ekota ye biso moni olamba na biloko ezokota ebima na ndako na ngai baye azalaki nde na besoin e yaya partout fraude ezalaka na lola ku moyibi akota ekulusu yesu ayebi moyibi okota lola nanga na paradis akoexplike bajob na bariti nini mpo bango na oku bakota ilola te ma marie na se azolela mwana ngai yesu me moyibi de akomi po yesu abai kaka lelo tozala na paradis wa ma marie na akoti lola te ma marie atikala ye wana nazolela azolela mwana ngai mwana ngai babaki ye na ekulusu me moyibi deja azokota Yokanisi moyibi wana mpo akota lola saki ayibani bachenete ya bato na bazando bagambela awa akatikati bato ya moto banini boye ayibiyibi me na suka nango lola ye wo bosiko oyo nani ange michael tika telefone wana moyibi ana amona pareil eh. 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 moi bamiyibi wana so yesu moi yesu aza kaka na motema bopapa ngai yesu na batoki elola tokomi na lola nasimbi sono na suseti moko kuna nabi oyo alelisi bato mingi na kini bokoti na awa aza moyibi ya mabe nazobanga kosangise na ba ange gabriel kuna mpo moyibi eza eza ya mabe moyibi ana monango lokola fete mbamo alamuki na ntongo akoti lola yesu yesu ata yesu aza bon eh. nga nakosimbi so na conte ako baconte basuseti ya lola sika bakomba yango ntongo ntongo climatise Yo omona yango. Ah, ah, nga mpe nakobakisa ba deuxième boza. Baloba bosiko makambo nyonso na lola toyokaka ezalaka kitoko. Eh, na susi ya lola kitoko. Na baniati fimbu na lola fimbu kitoko makasi. Yo moni tata nzambe aza moto yokoza fimbu ozolela mama akufi. Yo sala cher. Voilà, ah, tozomona tantine Nada azosoigne mpenza ndunda nde legume ne kitoko. Bino bozolanda ndenge bozolanda bozoseka esuka kaka na koseka te bosabone bolike bopartage mpo na chaîne na biso alpha kinkel esika makambo epanzi ngai ayebisa bino chaîne number one. Ndunda vrai dire asu na paoma mutu te. Ndunda sikoyo akomi kozela faut tosopele mai ya bicarbonate total total na omeki daa lutu na ngombe akomi okota seke mambo ezokee bien me totike achauffe lisusu moke. Sikoyo aubergine na biso ozolongola ba baposo nango boye namona bandeko mosusu batiaka na baposo eh, ezalaka mpe eh, wa bandeko mosusu nga kuna bandeko yango tolobanana te toyebani te kutu ndenge nini batielaka na baposo namonaka yango en fait mabe namonaka kotia na baposo ebimisaka biloko sukali Ah. Eh, okolia mosuni boye mosuni ekomi sukali ngai nalobi oh, me na ndenge ya sukali oyo deja sukali parfois so na ntongo deja namelaki ntina kuta ye sukali na kati naye kolanda sukali ntina mosuni seke vi nango ekomi potopoto ya loso otia su sukali awa ezala nini mpo poso ezalaka mwa sikre yango fo kolongola yango biloko ebele tolongolaka baposo na yango poso ebomaka te poso poso ya bitaba ebomaka te basalisela yango bakisi ebele ya bokoko mpo na kolia lilala fo kolongola poso na papa moko ya mayele te alobi na yango mpo na kolia na mwasi fo kolongola ye poso Oh, tika Eh, kai boye. balongola bilamba te Eh, yango nde poso ya mpe kaka poso te Eh. Bato mosusu baloba poso yango nde eza na protéine vitamine efai nde na poso Ah, mwana mama poso ya biloko nyonso te olia na poso ya nkoba oyo eza na protéine oyo kokata na michopo mike mike pamba awa na moni tozotia su dongo dongo na kati donc yango batia biloko nyonso outi otya liboso okati aubergine ozotia na dongo dongo Eh, Ah. sikoyo mpo na mesure bandeko bazotala biso mesure ya dongo dongo mpo yango eleka ebele par rapport ya ndunda to yango ezala moke te ndunda eleka wana ebele Ah. mais soki balobaka soki normalement dongo dongo aleki ndunda na ebele seke ekomi dongo dongo batia ndunda Ah. accord eza ndunda batia dongo dongo yango wana fo dongo dongo ezala moke ndunda ezala ebele ok so boye congé bokoya congé koleka bakolo ndako te quand même ezalaka nango mpe te wana ma bafamille ya soni so eza ya didie moto asungaka famille nde na congé bosangisi bana nyonso boyeli ya didie lokwa amela amema ngambo ezalaka nango te wana bafamille ya soni oki te nde na oloba Eh, mama yoka nti famille boza na 5 ministre fin du mois nini oyo baministre nyonso bakosangisa bana na bango bayepa ministre moko jamais jamais wana wana oza na raison neti dongo dongo oyo yaya niveau ekubela fo david na goliath nde balia yango sikoyo bango nyonso kaka na kati ya bible ebima mpe na mokili te bamilielela kuna kaka nga so nazali mwa mwasi te mesi nazoka na bambeli okala niveau nasalela yango na pasi chance ka nzambe asalanga mwasi so nazalaki oyo mobali boye namekaka kolamba mpo na moni oza na technique osimba mbeli Eh. na braza kuna bazanga yo eh, epa ministre esi ozolamba Eh, papa ah, yaya. osala mpo ekomi o Okima na bolingo misala ya motu. bolingo na bana na ye bana nesi ko bakokaka sentiment te so olambeli bango kitoko ongo ozwa pongi na chambre bakoteli yo Eh, kasi osangisi bango ka bango nyonso bolie biloko Ya business. bolie biloko molambi alambi bolie su na molambi ata kutu yango ayebi kaka papa aza na mbongo ata nakoki te na kopesa mbongo nga mpe bongo mona naluki mwa piaker na libanda ti ere yo ozokoka te ozopesa mbongo tolia mbongo na piaker oyo azokoka te mpo ya babola baa makasi na bolingo ya tika boye mobola mozangi o otikeli ota te opema jamais bokokende ne kaka bongo toyebi babola te nayeba te kozanga yango te kozanga eloba nango kofi olomide nzela ya mokuse yango e biloko elekaki salite bongai na kati nalongoli kaka nyonso ememaki zelo ah namoni osala mpe concombre donc même procédé na aubergine ozolongola kaka poso Eh, bato mosusu ko mpe batiaka mpe kaka concombre boye so mesana tomesana bongo te ah ndenge olobi bato mosusu wana oyebi no bango te toyebi bango te nde basalelaka vi na bango na sa moya ya mama no ba ere yesu ase décidaki ekolia epa zache mokuse wana ezala taki nga nde mwasi azache ya ndako sikoyo nasaleli yesu makusa Ah, à partir ya kulusu yesu anga aloba naozonga na moyibi na nada tokokende na bango epa tata bayanga batikanga te supu yesu angaka azwa na baange banga ba yesu kolia te mwana alexi oyo mais yo ata bakende na lola epa tata kuna okelinga baange gabriel na baange mikael bango nyonso encore yo Eh, kota na longola ko obuka na te kanti nakelola vini nosa kaka na makolo ya tata te na makolo ya tata makolo ya tata kaka na mapipi ya yesu na mapipi na ye kaka bato baosala makambo so nga kaka na makolo ya tata otika bana mike bayepana basi babiso nde bana mike. Nga na monde ya bolingo na mwa moke makasi. Ba vie mosusu ba yaya bandumba basali na ba ville wana nga nano nasali yango te. Mais oui. Osalaka mokili nano esuki te. Moni nkolo chaine aza moto ayebi Nzambe. Aza mama boboto fo biso nyonso tosala makambo to ba tika. Tolanda lokola ya mama mpo bamama bazwa boye na bavie bafandisa makambo na balondres boye chaine ne mpe kitoko. Mama Alpha Kitchen. Namona chinois, namona siko kitchen nje film ya Jackie eh, chuncha. Ezalaki chinois. Te kitchen wana eza film ya Jackie, te kitchen eza olobi cuisine. Donc Ah, na na anglais yango anglais, wana nde Alpha kitchen. Kitchen. Eh, donc Alpha cuisine. Yes. Awa ezaka makambo ya kolamba, makambo ya cuisine. Babi mwasi mwasi nde mpo kolamba. Ya sikoyo biso bato toyebi anglais te tomema yango kaka lokola na kichinois. Kitchen. Eh. Jackie Chan. Mwasi mwasi nde cuisine, l'autre antina da se maquiller te po aza na kati ya cuisine. Nayaka bomaka bote bino mo boyebi te. Mama Alpha, mama Alpha nde aza bongo. Lamba, ozolamba biloko ne propre kaka lokola nada lamba. Mwasi, oyebi nini? Mwasi ata na maloba no oyebanaki oyo aza mwasi ya bobeto. Ah, mama Alpha koto wana te asakani te. Eh, nda na restaurant, kota kolamba. Ya umela kaka. Alambaka nyonso. Biloko nyonso. Mama Alpha mikolo ayeki te. Te akoya. Akoya, okoyeba, kani oyeba te. Mama Alpha koya kini mpe ewumeli lokola bozongi ya mwana Nzambe mokolo eyebana te eza kaka akoya. So tuni Mama Alpha oya kini te akoya. So tuni Yesu akoya, il revient bientôt. Ye na Mama Alpha baza kaka ba méthode. Mama Alpha nayebi te. Bon, comme mama alingaka baloba, tolobi kasi. Mai nde ekiti awa. Tozozwa kikalungu nao ya pamba. Ezalaka important mwa kikalungu mpe batiaka ye echauffe nanu, eh. Po yaka azozwa mpe banini oyo. Tokata mpe matungulu. Faut koloba mpo balandi ba comprendre. Mais balandi oyo tosalela boye baza- azotala ata mosu ayebi ne mpe litungulu te. Se moto wana aliaka biloko balambeli ye, pardon. Azelaka somba yaya. Bato bayebi litungulu te, litungulu tobengaka oignon yango. Oki litungulu ye. Biso tellement ekoti deya ba épice eya soki obomela nzoto te. Tozotiake awa. Awa nde ngombe na biso ezokalingama. Je pense que tozala na facilité ya kolakisa bino ba matungulu, hein. Il faut zela biloko epesa mwa sens, hein. Mwa sens ya kokalingama déjà. Tomobakisa na biso kaka. Awa na kati toza na poivron oyo tobengaka piment doux. Toza na aubergine tokati, toza na pilipili ya mbuma, toza na matungulu, toza na concombre. Soki tosali boye, kasi ko eloko tozosala, tokozwa monika mai na biso ya moni mai oyo oyo totokisa eza nango kaka mai. Parce que ekomi boye parce que etoki vraiment yango moto eza na mwa tobakisa su mwa huile na biso moke kaka. Tika na se oyo. To temps boye faut ezala alingako eh. Biloko mosusu olambi boye mobali olingaka te kolia eske na mbunzu atoki makasi aye kolia biloko ozikela ye moi na sa ozikela ye moto na sa moi boye. Batata bandima te te komona kaka oyo mosusu otanga nkombo te azala nde mopanzi na oyeba nde oyo Abongo tantine ada kanga ye atambo na mwana te. Tani azozika maboko. Tape ekomeli ata nganga kisi osisa debula fufu. Ata moto ata nganga oyo asalisaka bato. Ata moto ya mbasu akosisa debula fufu, ata moto typhoïde, ata moto ya covid-19. Au niveau tokomi oyo oh, eza su niveau teke ya oyo bamekaki te, eza mayele ya moto nde ebimi. Mama oyo mobali na nga banda toswana na ye alingaka su kolia na ndako te afaa na salon yo baolaka biloko solo ezobima ozalaki na mwa baproblème me touti kobongisa bimo omona tobongiseli na nini sikoyo mpo olakisa kaka papa koya moto akanda ere aoki sola ngomba ayi bobongisi me kopia ye pe te soki ekomi na suka kaba yango Yango fufu eza humiliation. Eko humilier fufu makasi. Oh. Mais oui. Fufu ayoka soni. Fufu akoyoka soni lelo fufu akozala humilier. Oyebi oyebi niveau nalambeli biloko mwana mama. Nganga kisi osisa debula fufu. Ah mais oui. Musuni oyo. Ka nde nabomeli yango nzoto boye. Mhm. Eza ba repas nasalela bakonzi. Neti ba ministre. Ba ministre, ba député, oza biloko mo ba honorable Gaël Boussa. Hmm. Aliaka. Akozwa mpe chef cuisinier epai na ye. Bazolinga moto mosusu azwa yo na bongo bango baoya lisusu. Wana ekoma trop tard. Oui. Eza lokola honorable Aminata Manasia. Ah oui. Ayebi ke nada alambaka makasi. Totia yango wana ya lokola na pose elongwe nango te. Eza kaka. Qu'est-ce que nous allons faire awa? Tala nde tozosala te eh? Par rapport à air bauti kobenga nga fonaki olambela mwasi ya mokonzi bicarbonade natie na nzungu awa mon déjà mwa image epesi awa natiaki mai ya moto Natie mayi ya moto, bomoni deja etape ya legume na biso nde tokataki ba biloko nyonso awa, ba dongo dongo eza awa, ba epices ba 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 ba, ba ndembi ba nini ndembi te awa eloko eza dongo dongo, tokati concombre, tokati aubergine, tokati poivron. Sikoyo il fallait awa bicarbonate, il fallait kozala na passoire, encore passoire toza likolo ya escalier awa, donc encore passoire eza te, faut kozwa mayi na mwa stratégie moko boye o toucher se ya nzungu te po je pense que bicarbonate nyonso efai na se bomoi nde nazwi mai naboyi koagite mai mpo nini ezala a ah, ekomi lokola tozo sikoyo mai oyo ekojoue role nini mai oyo ya bicarbonate ya moto ejoue role nini na kati ya biloko nio ozolamba mai yango eza mpo elembisa legume en même temps legume mpe ebima vert Tolongoli mai nyonso oyo ezwaki bicarbonate. Donc soki yo mo moto olamba yango okóma na point moko ozo comprendre ke na zei nyonso ya dongo dongo ekei tape. Tokomi awa, tokomi na na mwa fin mission ya ko koliela bilo ya kolamba biloko. Tozwi kaka nde eza boye, tozongisi na moto, tobandamba yango vraiment. Soki bato baliaka yango balingaka mpe mwa pilipili, kotia mpe mwa pilipili ya mbuma eya nango mabe te. Sikoyo nyonso tokomi okata akolamba solo ebandi. Mama ayebisi ngai nde okata ndembi yango minene boye, ngai na biya ya pilipili kuta koti mobimba, bitekuteke kuta koti ya mbimba, aolembela na moto. Sikoyo awa na etape oyo fo tobakisa mpe mwa huile na biso. Faut gérer mpe mwa moto parce que moto so eleki mwa makasi. Ngombe na biso tolambi yango, tokalinga ye ngombe, mwa mungu eza ya oyokana makasi. Ah, mungu afo ezala kosa leka. Ok, totie mwa mai eh? Yo kanti bandeko yango bavandeni vraiment. Ah, bayebi. Omoni ndeko mosusu akozala ayebi nde daa nde eloko eza lokola bato batala théâtre bazalaka koto osali erreur bien malgré ye moko akoka ni ojoue te mais erreur nde azomona. Yo kanti bandeko mosusu ayebi nde nde kolamba te mais ayebi nkombo ya biloko ezalaka bongo. Alingi kaka o erreur oyo soki abimiseli yo pondo madesu moko obeta ata liso ya mbongo te, pondo madesu moko na ngulu ya kotumba ero mwa tofandi na kapela. Ah yaya, intimidation. Motema bafamille bayebi ke ozala na eloko te moko bangisa na bandoki ya famille na bino bimi okotuna immeuble moko na ville so batia yango kombe na bandoki ya famille babi, oh, me mwana opolo toloka ye ti akomi na mbongo kosomba immeuble oko oza na ta na 100 franc te, opanike polo ake kaka tuni oyo immeuble ala batia yango 200 millions de dollars, polo ayi bozwa 150 millions, bandoki basi mutu nani yango asungi mwana abongi oke polo ata 10 fois eza te nani abikisi polo nani oke polo abiki ne te pesaka bandoki loyenge yaya. Un peu de tomate, mwa tomate ya mbuma mpe fo ezala me mokie kaka. Jaba crevette na yo akokota ne mpe ata mokie, ça va. Biloko na biso ebeli, je pense que tout le monde aomona, mais pilipili ya mbuma egarde kaka même stabilité na yango, napanzi te. Biloko ndenge olambi bakolia yango na nini? Ya yango ekoliama na biloko nyonso, ekoliama ata na kwanga, eliamaka mpe na loso, eliamaka na fufu. Ya yango ekipaka te, ata poison kolia na yango ya epo okufa te ya likolo na yango. Eza kitoko mingi. Tokitisi awa babiloko na biso ya mike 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 ya assaisonnement oyo totutaki baayi banini tellement bato bakokanisaki oyo batiaki yango te, yango mpe eza important. Bon, ayi importance ne mpe kaka mibi te, ayi asungaka mpe apesa alongolaka mwa bagwa bazei na barepas. Omoni tobakisi mwa mai, mwa pilipili omoni kuna na nini, pilipili mpe aza important. Pilipili alongolaka mpe mwa solo, mais soki oza na bato baliaka na bango pima te, eza obligé te hein? Soki oza na moto aliaka na ye pima te, kotiela ye pima na nko te. Oyo eza te ke oyo eza ndenge ya recette ya nada faye kaka pima ezala nada ya bibongo te. Sikoyo il faut mwa viande azala na mwa mungwa, kobosana te aleka mungwa te mpo aza likayebu te, mais azala na mwa mungwa moko mwa concentré mpo a eloko sikoyo bato ezalaka mwa mpasi oyo naosala oyo, parce que bato basala yango bien na fufu ya baluba. Fufu ekotaka masangu mingi, ezalaka facile kosalela yango boye. Sikoyo nga asala yango na fufu ya manioko. Sikoyo tokomi na etape nini? Ya baetape yango na explike yango mingi na nzete ya okweya. Na nde nini lisusu? Na explike baetape mingi, baetape, baetape, baetape. Ah, tokomi tolia, eh? To, mm. to, to se servir, tolie mpe mambo esili. To clôturer na mambo ya baetape. En fait, neti mambo ba ya ba viande boye kabola biloko te omona obota 40 bana okaboli biloko ekoki nango bana te soki ozobota mingi zala mpe makasi na calcul ndeka na ese bino na ebandi mo biloko na nati o ata nganga kisi osisa debula fufu ata magicien mam o oh, papa asalisa mbasu aokipe te osilisa debula po kolia so moni mbana aliaka ni mingi te aliaka mingi te mpo yo bolambaka bien te ezalaka bongo. Sikoyo biloko olambi oyo ekoliama na nini apart fufu namoni olambi? Eh, biloko ekoliama na biloko nyonso bato baliaka hmm. Donc nde eza boye, okolia yango mpe na kwanga, ekolia yango mpe na kwanga. Sikoyo nde moni na bakote bana basouffraka kuna na bamboka mosusu na bafin fond kuna, so omemi oyo tellement goût eza makasi awa, bana mo bakozwa di bana na dibula fufu balieka mosuni ya moke. Donc kombo nango facilité, ozo comprendre? Et puis baza en bonne santé, eyebana te ke bana oyo baliaka bien te. Alors moi liloba moka Alpha la baronne, Alpha la patronne. Eh, mama moko Alpha, pembe. Mama Alpha, mpona yo nde bato baolia lelo, baolia lelo légume oyo eza dongo dongo na dongo dongo na dongo dongo na bitekuteku. Je pense que bato ebele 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 baodécouvrir yango kaka awa. Donc maman, il faut continuer na bainitiative ya boye parce que grâce na yo nde bato baolia bien. Eloko mona ngai naloba, bamabala mosusu ezokabwana, omonaki oh non, Roger nasalaka nyonso, Roger à tout moment asengaka ngai napesaka ye, mais aozwela nga kaka bambanda. Roger asengaka kopesaka yo kanti Roger atonda na chambre, Roger fa atonda na cuisine, Roger fa atonda na biloko olamba yo. So sisi opesa Roger, Roger fatigué, faut Roger alia te. E Roger olia, odecevoir ye, abosani na bomengo nyonso outi kopesa kuna, mpo nyonso faut ezala bien, tu comprends? Owelaka kuna te, faut aller bien, retour mpe bien. Faut kolambela mobali bien, faut kolambela mobali bien. Bafille mosusu bazala komona nalambi nga mona na petite ye mo conscience nayebi ke wivine olambaka kitoko te, na conscience ya wivine ye mo eyebi na ye mo mokonzi toaboya olia biloko nonga maso nalambi naza ozala na petit ndeni biloko ya kitoko. Osaka yo oza na petit na yo. Nga mbele na petit lokola ya koluka na kolia kitoko biloko na lambi nami bien boye. Yango naloba eloko moko, oyebi mwasi normalement soki oza sûr na cuisine na yo, oza sûr na maloba na yo, parce que maloba bafille mosusu okopréféré ata bakulu na bakato lichette ke mwasi aloba liloba moko. Ya na bafille baza na mangala mabe wana, yaka so mangala te, komi kikongo mabe mpo eleki na lingala na vitesse ozoyoka. Il faut mwasi ayeba oloba. Okomona une grande femme, elle travaille aussi, mais soki azongiseli yo réponse moko epo akata ya kolingala na français, po bato mosusu bakanisaka kwa so ozoloba français nde akozala na basale langage te. Eh, eh. Aloba na français nini ye mobi oyo fai tosola ata lingala, mpo lingala maloba mabe tobenga ngo kikongo eza na oka lingala ozoyoka. Naoyoka. Sikoyo mwa liloba mpona bato bazolanda yo na chaîne na biso Alpha Kinche. Bato bazolanda ngai, vraiment bobandaki émission bien, bobandaki yango dès le début, bomoni comment je préparais, bomoni comment nasali baeffort. Bolanda nga, moto nyonso azalaka na nada ngamwa eloko ya légume nabomi nzoto te, nde nalambi kitoko boye, nabomi mpe motu te, motu mpe akufi te, eyaka koyeba kosala lelo moko boye. Donc nayebi te mpo kaka bomona te koma cameraman olia avant bando olia okitisa caméra nde bongai bozala déçu. Cameraman aza na likwiti lokola gros plan, bongai boloba oyo eza insert. Donc nyonso wana omonake motu tu aa na temps fo alia, a ezokipe te. Voilà, bomoni. Bakoliaka na nalakisa bino na nga moko neti moni fufu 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 ezokipe te, ata fa masangu ya nini ya nini. Oyebi nde biso kolia eza elo moko eza etema tragique okomona na journaliste kutu alia lokola baquestionnaire eza te. Nde na olia boye na miso ata babengo nonada Zimbabwe tombe na ba c'est pas nada au téléphone, c'est ma mère. Onada ndolia boye, ton père, il s'est fait brûler. Ah bah, c'est pas mon téléphone, c'est mon oncle. Parce que na vie, faut kotikela eloko na eloko ta na yango. Ere olia, faut pesa kolia valeur. Kolia mpe elinga ye moko orespecte banorme. Na olia, babengi ono nada, tokangi George na mwasi mosusu. Aloba eza ye te, George aa na ndako, ata George ake mosala. Donc olingaka nga moko na milendisa mpo nasisa appétit te. Appétit eza mpasi. Boso balobi nada, guerre esi ebandi deja, bino bobonga bokima. Kena bafufu tika moke esila. Bacriminel a baataka nao na ngambo mpona nga kotona sisa ya criminel, faut ozala orienté. Invité na biso awuti kolia, oyo ngai nabengi na journal lelo, Aurélie Nsungu, mwasi ya mwindu, ayebisa biso biloko pede nada to tanti nada alambi ebimi ndenge nini. Bon, après avoir kolia biloko oyo pede nada alambi, pede nada, autrement dit tanti nada, na nga mo nazalaki sûr te ke nde toyebeli kaka tanti nada, kaka ndenge aza, akolamba mpe bilubu moko boye ezala mpe ya seben boye. Nameki viande tanti nada asali na légume. En tout cas, repas ezalaki trop bon, ezalaki kitoko. Donc alambi yango très bien. Donc aza, nayebi te natia il to elle, ye moko oyeba soko akopona nini, mais aza afélicité. Liloba oyo nakoloba mpona maman et puis mpona chaîne, les initiatives pareil, faut eza biloko moko eza encouragé. Donc mama azwi likanisi moko boye, ezalaki kitoko, et puis nyonso eke bien. Donc nasengaka Nzambe apambola ye na oyo ezangi, abakisela ye mosala na ye eke toujours liboso. Donc nyonso aokana asala, donc esimbaka, mpo initiative na ye eza trop kitoko. Merci. Voilà, bouti kolanda bino moko ndenge pede nada alambi. En tout cas, bato ebele baza surpris. Bilubu ya kitoko bozwa yango wapi soki na Alpha Kitchen te? Yango tozosenga bino bosabone ebele, bolike, bokommente, bopartage, bocontinue koinvite baninga na bino barejoindre chaîne oyo. Chaîne oyo eza esika tozoyekola kolamba chaque jour. Kolamba esilaka te, makambo abi ezoya, basurprise abi ezoya. Na yango topesi merci mingi na Alpha Kitchen, ye moko mama, mama sociale, motema pembe. Donc ma maman chérie, de gros bisous à toi et bisika ozali na Londres. Sans oublier papa de papa, papa Menga, boss de boss. Napesi mbote na ma maman chérie mosusu lisusu, mama Léonie Bakambana na Matadi, et puis mama Léonie Ebengo na Allemagne, balandi ya Alpha Kitchen. Napesi mbote na base na nga ya Nadege, mbote pa Eliane bisika oza na Londres, ba gros bisous na yo. Yango wana, ma sœur chérie, bambote pa ingénieur Mao na mama Bernice, bambote lisusu na merci ebele na équipe oyo ya Alpha Kitchen ya accompagne ngai lelo toza na Gombe. En tout cas, zib umela.